Merci bandeko Nabanzi Tolandi Nabokebi oyo ezali ndeko na biso Edi Kapen oyo ezalaki proche ya fait président Laurent Désiré Kabila bakanga ye pamba lelo 20 ans yango oyo azali ko piriger na prison ya Makala innocent ba Rwandais babomba bango. Edi Kapen azaye moko te azana bandeko mosusu kuna na kati metant toujours ba Edi Kapen donc yazali neti cerveau moteur na makambo yango. Bandeko tolandi awa arrestation ya Mukuna en même temps ba Rwandais ba ye ko surcharger Mukuna caisse na justice na bango o ezali congolaise place ba juge nyonso bazali corrompu donc tolo bakaka ke instance nyonso judiciaire ezali na maboko na bango. Voilà place makambo ezali. Mukuna akangami. Mukuna bakangiye na raison oyo balobi ke ya viol. Viol ango ba précisa qu'il y était jour to date année ezali te. Juste vidéo yango na banani. Nasalaki ba audio belé awa to ba vidéo ba expert ba oyo batalaka ba biloko oyo ba lobaki ke vidéo wana ezali monté. Ezali monté bato ya FCC dotoloba Jean-Marie Kassamba. Juste na émission bosolo ya politique nde ba créer ki situation wana. Tant ba créer vidéo wana ba kei ko luka déjà bato oyo mwasi oyo to bande ko soi-disant to yebi bangote kona mbala liboso ngai personnellement na mona ba mama oyo baleki a bakufunda Mukuna ke bango famille ya Kabila. Mais biso to yebi ke mo ndambo ya famille ya Kabila bazala en Afrique du Sud. Voilà place makambo ezali Mukuna za na prison epesi esengo na ba Congolais mususu ba o bazali ba inconscient epesi esengo na bato mususu ba bundela mboka tomoni bato mususu ba sepeli ba nini ndeko na ngai Mukuna kangami sikoyo yo bota courage zo avion yo za la kalibanda awa zonga na mboka kende sikoyo osala eloko oyo Mukuna zalaki kosala yo continue sema yango omoni otala soki yo kokokango ata soko ke na mboka te me awa na poto sikoyo ke lakisa biso sikoyo ke de quoi yo zali capable parce que selon l'histoire Mukuna zali mutu ya liboso oyo atelemi ko oze ko mema Kabila na kati ya CPI osomona yango. Donc Mukuna soka azali ko souffrir ezali pona yona nga pona mboka wana ezali sacrifice neti ba kutino neti ba dio mindongala ba pasaki na babiloko wana ba viol dio ba pasaki shebeya bakutaye na soki na ba perruque soki suki ya mwasi na ba condom na kata ba poche. C'était comme ça. Ba Rwandais toujours bazo sala babiloko wana juste pona ko salir bato bazali ko telemela bango. Tomoni bandeko ya famille ya Kabila babimi bafundi makambo wana na justice na bango. Mukuna aya ko prouver ko lakisa bango mutu oyo abomaki Kabila ndeko na bango oyo bango balukaka ndeko na ngai parce que omoni batu tangu bakomi na suka bazali koyeba susu eloko bakoki kosala te mais bakomi kotatone
que eloko wana eke bloqué mukuna eke bloqué te mais mutu oyo aboma Kabila bino boloba ke ezali Edi Kapen aza na kati ya prison Edi Kapen ti lelo azalaka na prison na bato mosusu bakobimisa Edi Kapen bino bato bokangisaka ye mukuna azali patriote kobetaka tolo kaka te wana président na biso na ndeko na bino mais aza président na biso tango andimaki asalela nation donc ngai na kolobelela ye ndeko mosu akolobelela ye azali kaka muta famille na yo te Kabila wana oyo zoloba ke Kabila koko na biso na bana nous on s'en fout avec koko na bino mais biso toyebi ke Kabila wana azali président na biso baboma ye na kati ya ndako donc bazoloba assassinat bino bato ya mayele na ba orgueil ya pamba pamba voilà ndenge mboka ezali kokufa na bino soi-disant ba congolais bozo ko supporter insupportable voilà le koso na bino bakabeli bino mbongo muke donc bomoni en fin du monde voilà mutu ozolo bake il faut approuver la sabino mais mukuna relaxa Edi Kapen bakanga yene mutaboma mais il faut se justifier ti lelo asambate biso to pesi bino vraiment merci mingi ndenge bosali plainte wana sikoyo dossier ya Edi Kapen efungwami voilà sikoyo oyo bino bozali koloba ote nzela kokende na ba CPI ezali wana te biso to kokende na ndenge mais CPI yango CPI yango bato oyo siko ba famille ya Kabila bango babimi bazoluka siko koyeba siko liwa ya mutu na bango soki mukuna te famille nga kobima te voilà quelque part nga naza muluba te mais naza congolais ba tribu tout eza ngai donc tant tozomona ke donc ndeko moko bo atelemi avec des risques ba impérialiste rwandais bazali ko boma ko détruire sans pitié oh ndeko azu ba risque wala telemi azali ko loba oyo yonanga to ko loba bongo te papa wemba loba kufa mukuna bazana bango eza baje bazokosana donc aye wana pona makamtala ndenge makamageza mais soki eza baje oyo nyonso tozomona oyo tolobake ezali je ya FCC bazosala na mukuna ke tokanga yo vanda to banini Edi Kapen ezali nango baje prison ezali ndako moko ya bien ya kofanda banini fana place makambo ezali bandeko soi-disant biso tovandi libanda toza kobundela mboka mutula ndenge na ye mais lingi koloba te ke po mboka nezala libéré yonde muto ko libéré yango voilà place makambo ezali nzambe akoki koutiliser un païen pona kokangola bato ya yebi amoni motema na ye napesa bino exemple typique tango bamindele oyo ya Amérique bakendaka na Afrique pona kozwa ba noir baya na bango awa na esclavagisme bazwaka ba noir nyonso tout donc bakoko na biso à l'époque selon l'histoire baponaka batu ya makasi bamibali ya minene ya makasi o bazalaka na mboka omoni donc bagangi ya mboka bamiyibi batu moko ndenge wana donc bango nde batu bapesaki bango lokola mbeke pa bamindele parce que tant batu wana bayi awa na Amérique awa selon histoire soki ezalaki batu lokola bino na biso mbele tosila déjà race noire esila mais comme ezalaki bamibali malgré baboma bango pe babunda baboma ti lelo oyo makambo ezozala voilà nzambe aponi na yazwa na ye mutu ya ekobo lokola mukuna mais azali na esprit na nzoto na ye nzambe amoni wana te amoni kete nga na poni mutu oyo nzambe akoki kopona n'importe biso na bino toza ba nzambe te ya kojeje mukuna ya kofinga ye ya koloba n'importe quoi mais ndeko atelemi repentance ezalaka tomonaka bandoki azalaki na kati ya misala mabe aye na église abongwami basi ekobo bamiyibi batu tu babongwamaka soki alingi nzambe na ye sikoyo mukuna abongwami aye asengi pardon neti bavie na biso bahonore ngwanda basenga bapardon mais bozali kopardonne bango te parce que vous supportez bapoliticien ya mboka oyo bakoki koloba lokola mukuna te
bozali bato babemba bato bafayulu bato bakatumbi bato bamoyo soki banani donc bino bozala nsima na bango voilà soki mutu moko abimi oyo abandi kosala ampleur bino bokomi jaloux bino bokomi jaloux bokomi sikoyo kobundisa mutu wana mpo bopesa sikoyo image ya bato na bino boteka yango bango bazalaka mais kongo eza bongo te bino bato bozoteka yango na bamboka misusu bato wana bato bakosangana bakoseporte mutu wana tomonaka yango na bandibu moye totanga bakombo ya bato wana bakufa na etando moke eza te baoyo bazakozala na bangomba kuna bazokwesa bandako ya bamindele me bato na bango babandaki koseporte bango kobomba bango place avandi ya kobimisa sekrete biso bakongole toza mabe mpona kobomba ndeko na yo bozobomba te mpona kosuporte ndeko na yo bozosuporte te sikoyo makambo ya kongo sikoyo ekomi lokola ke makambo ya mukuna botala mukuna sikoyo mukuna soki omoni mukuna biso tolobaki boye yo osala nini 20 ans yango bobundaka kaka biso bato tokoya kimbango alobaki mutu wana koutala mboka yoka nti eza yo yoka nti yango eza yo eza makambo ya mboka botika baventure bino boza motema mabe kongolo oza motema mabe regret kutu mingi mpo na ngai ke nabotama na pays wana oyo peuple moko inconscient baflatter bato moko bazali na kocomprendre te makambo ndenge ezali bozotambusa makambo barwandesi bavanda baza na mboka wana bavanda yo kobenga na bango ndenge nini yo kotelemisa bango ndenge nini bango na babima na bamarshe bozosala nango pemene zakaria bamarshe bozosala awa na poto ezokoma nango kuna te kote kuna bato bazolia bato bazomela bazokontinue na koboma bato me ndeko na bino azwi audace azwi courage ya kotelema mpona kobunda bino bozali koapuye ya solo azwa bamasuba azwa boye lelo sikoyo yango oyo dossier ya Edi Kapen oyo bakanga 20 ans yango soki efungwami grâce à nani grâce à mukuna parce que mukuna telemeli yango témoin oyo ya makambo yango bakobimisa esali mukuna akobimisa Edi Kapen oyo bino bokanga mutu bokanga ye wana me asamba te il faut asamba bato bayoka azali présent na ngai aza ndeko na bino aza présent na ngai ntango asalelaki nation azali présent na ngai nakolandela ye soki azobela nakolandela ye soki akufi nakolandela ye soki azali na problème nini ezali droit donc Kabila azalaki na famille na ye mibale famille na ye ya liboso ezali soi-disant bino ya mibale ezali peuple na ye ezali biso nyonso tu donc yo okoki koimpose biso te mukuna alingaki te ke bitumba ezala ndeko no Kabila azwa président soki koko na yo soki peuple alingaki te Kabila alingaki kozwa pouvoir te problème ezali wana sikoyo bakoki koloba te bazwi bino bakotisi bino merci biso mpona wana dérange biso te ezali na avantage na biso ke dossier oyo ya crime contre l'humanité ya assassinat ya président de la république efungwami na Congo donc Kabila il faut se justifier ba Edi Kapen fo babima na boloko baya koloba ndenge nini mokonzi akufaki nana bomaki nana azalaki parce que bato bakangama avant bazali voilà place mukuna lobi voilà atangaki bakomba ba Edi Kapen baza na prison ba video ezali makambo ezali yango wana comme bino bo nuire bato bino bozo kantseke bino bato bozo tia biso mayele na mutu makambo comme siko changer donc tokobeta ba porte na ndenge tokokoka juste pour la makaba Congo parce que combat ils a déjà changé omoni totika ba sentiment omoni Congolais phobima na ba sentiment tozo konteka na combat mutu moko te eloko moko so prouver biso teke na combat oyo zo sala yango na ndebino boko gagner eloko moko so prouver bato exacte ozomona ya muku nesa na action bato balamuki bato batomboki banini to sentir que oui parce que tant ou prière na yo eza makasi il faut ba retour na ngai ya ba retour eza ba attaque satanique babani ko bundisa yo ngolo ba ke prière ne so toucher banguna mais tant prière ne so toucher baningona te ngolo ba ke yo so sambela te ndenge moko na ba combat to sali ba marche au Kabila président ti ba ndele ba longone ba tie oyo na Félix eloko ni ne sala eloko moko ta zali atongi kutu kinga kati avani na kati ya kinga kati mais muku na koti eloko oyo soki ezami ngeko sala na mso ba 4 mois tala siko na ba résultat na yango bande ko to mesanaka ko supporter
Congolais lolendo leki ata soki tovandi biso na biso yo fo lakisa kaka ke yo leki bato yo ozalaka na mbongo yo moto mayele yo nde ozali danger olataka bien ozala bakara bien banini ezali mentalité na biso ezali sale mentalité sale manière il faut to changer yango toyebaka mpe koapprécier baninga soki asali eloko bien voilà place ba problème ezali omoni bozali koapprécier te mais le contraire bozali koboma oyo ezali eloko esalami boza koboma yango ndeko na koyi kosala boutique awa otiki boutique ya ndeko na ozali kokende kosomba kuna epa balibanais epa bachinois mais soko oza na problème ya matanga ndeko na osombelaka biloko te akoya kokotize mpa na yo voilà mentalité ya bacongolais sale manière il faut bochanger mentalité na bino omoni bochanger mentalité na bino yango barwandais bazobeta biso ti lelo oyo nazalaki nango lelo mpona pokwa lelo yango wana nzambe asalisa biso